Bandeko ba bolingo, mbote na kombo na Yesu Masiya. Na butu naza na esengo ya kozala na bino elongo. Na banza tozwaki temps ya weekend ya malamu mpe tobandi poso na biso. Nayebi ete Nzambe azalaki na biso, yango wana lelo tozokoloba likambo etali Ephésiens. Ephésiens 5 verset 20 elobi kaka ke tokumisa Nzambe na ntango nyonso mpe na makambo nyonso azosala na kombo na Yesu Masiya. Bien aimé, ya solo, ntango totambolaka, ntango tolukaka elongi na Nzambe, ntango tolingaka kosenga ye biloko tona bosenga epe tozomona yango te, elingi koloba te ke Nzambe asali eloko moko te. Bandeko na ngai, Nzambe na biso aza toujours Nzambe oyo azali na contrôle na nyonso. Ye ayebi oyo asalaka mpona biso ntango tozomona mpe ntango tozomona te. Yango esengeli, ata tozomona te, nalingi koloba te ke na bomoto soki tomoni eloko te te Nzambe asali eloko moko te. Bien aimé, ntango tolalaka, ntango totambolaka, Nzambe abatelaka biso. Ntango tozalaka na se ya pongi, Nzambe abundelaka biso. Tokoki kosenga Nzambe eloko moko tona bosenga, me Nzambe nde ayebi oyo mpenza malamu mpona biso na moma wana. Ye akopesa oyo esengeli na moma wana. Yango wana, ata tozomona eloko azosala te na bomoto boye, toyeba ete azosala toujours na kati na molimo mpe akokokisa yango mpona biso. Toyeba na komona yango na avenir mpe toyeba na kokumisa ye. Yango wana tozalaka toujours na attitude ya kosenga ye merci mpe kokumisa ye mpona manso oyo asalaka na bomoi ya moko na moko na biso. Vraiment, natombeli bino butu elamu. Nzambe abana kobatela moko na moko mpe ntango tokola mokolo bino na ntongo na ngolu na ye, tokosenga susu ye merci mpo ete alamusi biso. Vraiment, tokomona lisusu lobi. Butu malamu.